Naza koloba na papa Félix boye: papa, tovotaki yo. Ntango tovotaki yo, ezalaki mpo na changement, mais tomoni na justice na biso lokola changement yango eye nanu te, mpo tozomona na kati ya procès oyo etangami ya évêque Mukuna, main noire ezali. Papa, tozosenga na yo, yo oza numéro 1 ya mboka, mpo main noire oyo, yo moto okoki kolongola yango, mpo ntango tovotaki yo, tolingaki changement eya. Tomona changement yango esalama, kasi baoyo balingi changement te baza nsima-nsima yango. Na tosengi yo, toza na motu mosusu tokoki kolelela te, tozolelela nde yo. Mama Denise, oza première dame, oza pene na mokonzi. Balobaka ke soki omoni papa, omoni mama. Yango wana tosengi yo, mama, kanisi évêque Mukuna ata na likambo moko asalela yo. Aza esika pasi, mama, aza esika pasi, toyebi kokomela ye lobi te. Tosengi yo, papa, yoka mawa, bozala na motema mawa, po tomoni likambo oyo esi ekatami. Nanu tomona te likambo ekatami, juge azwi dossier, akomi kotambola nango na mutuka, ekomi na lipeka, akomi kodécider ndenge alingi. Yango wana tosengi papa Olenga Nkoi, yo ozalaki na procès wana, ozalaki témoin, oyebi. Botelema, bo tomoni ke bato oyo bazolinga évêque Mukuna akufa kuna na prison. Akokufa. Kasi akokufa te. Akokufa te. Te, ayibi eloko mutu te, azwi mwasi ya mutu te. Évêque Mukuna azokufa mpo na vérité. Yango wana tosengi na bana évêque Mukuna elongo, ngai naza leki na ya mwasi, nasengi mama, bosolo emonana. Amen. Tolingi état de droit yango, tomona yango na dossier ya Mukuna. Tozomona yango te. Mama, naza na ebele ya koloba na yo te. Mama, nasengi yo, mama na ngai, nasengi yo, mama na ngai, nasengi yo, Félix yaya, yaya, talela biso likambo oyo. Toza na biso famille ezanga kombo, baa baza na kombo, baza na kati ya dossier oyo, biso toza na kombo te. Yango wana tosengi yo, papa, na mawa Nzambe, na mawa Nzambe, na mawa Nzambe, bobimisa évêque Mukuna. Aza innocent, azokufa innocent, aza innocent, azokufa innocent. Aza na ebele koloba te, mama, aza bana koloba te. Fatshi Béton, nasuki kaka. Nzambe oyo.